Liboso ya kobanda, tosengi yo omikundola maloba moko na ntina mingi penza. Soki ozali kokutana na mobulu, ezali ata moke foti na yo. Obongi koyoka ete ozali na libateli mpe kozwa bikateli mpona yo moko mpe nzoto na yo. Soki ozali mwana mwasi to mwasi mpe okutanaki na kobebisama to mobulu, ezali na lisalisi ndenge na ndenge oyo ekoki kosunga mpe kosalisa yo. Lisalisi yango ezali ya sekele. Ata soki okutanaki na mobulu te, kasi ozali na mposa moko ya sikisiki, ezali mpe na lisalisi oyo eza mpona yo. Babakambi ya service oyo basalaka sikisiki na basi pe bana basi na etuka na bino bakoki kozala ewutelo ya sango monene pe bakoki kosalisa yo oyeba babosenga na yo pe ndenge nini okoki koyanola na yango. Kobosana te, mobulu mpe kobebisama ezali ata moke te foti na yo. Kanisa kosola na moto oyo tielaka motema. Ozali yo moko te. Ozali na lotomo ya kozwa lisungi mpona kokokisa mposa na yo. Okoki koluka sango mpe lisalisi na bisika ya kolongono mpe bisika ya penipeni mpona bana basi mpe bana basi. Ezali mpe na bituluku ya bato ya mboka oyo bakoki kokutana na yango mpona lisungi mpe kokangisa yo mpona lisalisi.